zambe yozali zambe nanguya ozali zambe nanguya olongi singa na etumba eumeli mingi eumeli mingi bitumba bandako. Merci beaucoup na bande konyoso ba ibolandaka mama izela la joie mama ya bana mibali mingi mingi kati na emission to bata mabana na internet toko senga ke emission na biso ezali à ne pas regarder avec les enfants ngi ko ba kota na biso esika bana bazali te po tozo sola masolo ya minene eza masolo ya rapport sexuel nzoto ya mwasi na ya mobali to sola ka makambo wana et puis na ko s'excuser mingi po na za mp enrimé mais ceux qui na sali bino emission te bo sepela te sepelate naza mpe enrimé mais naza obligé ya kozola na bino oyo ezali kaka mosala nzambe apesa ngai ndenge soda akufaka na munduki na ye na maboko nzambe apambola bino boza ebele na mokili mobima jusqu'aux extrémités de la terre parce que bobengaka nga de partout nazwaka bapele ya bamboka mosusu oyo natikala koyeba ata bakombo na yango te en tout cas bien aimé nzambe apambola bino me bana bazala mosika yambo tobanda emission na biso tokosenga na bandeko nyonso zwa papier na biki parce que okoma numéro ya telefone ezalaka esengo mingi ntango bobengaka boza kocontribue na emission mingimingi bamédecin moderne batradi praticien toza na posa ya ba ya contribution na bino par rapport oyo ngai wa bino mama Israël la joie tozolobela comment entretenir le sexe de l'homme ou d'une femme, c'est très important, bien aimé. Awa na mesa na biso tozali na ba sexe na mukuse tobengaka yango chombo parce que ngai na bino tosolaka na ba code. En tout cas tosolaka na ba code vraiment ngai na bino vraiment na bino ba comprendre ka langage na ngai nga pe na comprendre ka oya bino lokola papa benga kinga lobi mama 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 fonctionne mes ate. Yebisaka so moto aza pembe na ye ako comprendre le otozo solola moto ko comprendre za te mususu abenga kanga mko mususu mama mama mère moteur za bloqué OK oza mo balangage ya boye batu bakoye batete tozo solola nini ya ngona tokamata topesa ngo kombo chombo komu na ngo chombo toko solola kolakisa lolenge nini to babongisaka ya mwana mobali parce que ya mwana mobali ekoki kozanga te ekoki kozanga te ata ndenge nini parce que ezali sexe moko très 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 important ya mwasi pe ezali très important parce que ezali koede ezali être semblable po mwana botama mais elengi ezaka kaka na ngai momibale papa koyoka elengi mama pe akoyoka elengi c'est-à-dire que tosungaka bapapa babota bana na bango po bana wana babotamaka bazalaka mwana ya papa na ye c'est très important mutu nyonso ayeba likambo oyo te mwana autaka epai na papa mwana autaka epai na papa mwasi azali être semblable ndenge nzambe alobaki mpo na koede papa abota mwana na ye yango wana merci mingi na basi nyonso oyo boboti bana na ba oyo baboti te il n'est pas trop tard ozali na bon moyo okobota po soki napesi bino position moko oyo ezali traitement mpona bino ya rapport sexuel soki bosali na position wana bokozwa zemi na bino mpe nzambe ya Israel la joie akokuma makasi po aitilizaka mongongo na ngai lokola kisi alors nazali ngai moko te nazali elongo na se Clarisse Tumba awa tozali na se Clarisse Tumba awa se Clarisse Tumba yeyu boyebi ye malamu mpenza azali moyembi oyo ayembelaka nzambe na mongongo moko ya kitoko oyo mutu nyonso ntango ayokaka yango mbala liboso asepelaka na mongongo makasi mpe na message oyo ezali na kati ya nzembo nyonso wana mpona koyebisa bino ke na mboka na biso démocratique vraiment tozali na richesse ya makasi mpenza kati na mutu mongongo mpe ezali richesse moko ya monene se Clarisse Tumba azali moyembi oyo azali na televizio mikolo oyo yango nayebisaka bino bandeko soki ovandi na kati ya mboka bato mboka na yo ekoyeba yo ngai mama Israel la joie so bozomona bozoyeba ngai mingi c'est parce que ngai Israel la joie navandi mingi na kati ya mboka na nga nakendaka na baprovince nazonga na Kinshasa soki nangi kobima libanda nakobima nazongisu na mboka na nga po nzambe alobaki tokotambola na mokili mobi mobimba me kokomisa mboka ya mopaya lokola mboka na yo te ya kokende kovanda il faut koyaka mingimingi awa na mboka na yo mpe nzambe akopambola makasi
toza na mboka na biso na na richesse mingi na kati ya bato me bato wana baza ba congolais me baza na bamboka ba paya me baza ba richesse mboka na biso oyo oko tala congolais azama yele surtout ndenge mikolo to tia ba bi félicitations na ba joueur na mboka na biso match nyonso tozo beta ata to beti na mboka nini biso ka bato tozo gagner oh seigneur pour to finga mamini. Pourquoi n'avez-vous pas dit que le Seigneur faut tomber dans le bocal? L'homme l'a vu sur son. Bafin a vu son biso miibi. Bobi son miibi n'a rien ni. Ce qu'on a vu autour de ta n'a pas collé. Toi, ibi en clarisse. Ya toi, ibi va biwan. Ce qu'on a vu autour, so cha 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 wa. Toi, beta kuna bi. Toi, ta kuna 4 à 0. Toi, so 5-8. Toi, so cha babi. Ce qu'on a battu biso va congolais. Babi on a rien autour de ta n'a pas collé. Bobi son toi, ibi en clarisse. Bon. Nous se présenter dans le cercle clarisse tumba. Dengue. Yo zali ko sele nzambe na mboka na biso me batu ba yeba ka yo me ba bosa niyo yo moko se presenter sosu nzembo yo yeba na kana ngona mboka oyo batu ba bosa na ka yo na elongi changer mungongo ezaka ka yango moko me elongi nde changer ye wana se clarisse tout tumba. Merci maman, maman Israël la joie. Nous avons pambola yo na ngolupe grâce au sang la bisope na mokili mobimba. Ça yo maman Israël la joie. Bana mibale bazana vite. Ça yo maman Israël la joie. Bana basi pe bazana vite. To bika ndi na ngolwa nzambi oyo ya yo. Amen. Amen. Ya solo ba oba yeba kinga za ko za mi na maman Israël la joie to non le kabatele wana maman Israël na kumba patience maman patience maman patience wana nga de ka sekla Yesu mako mana nzembo na ngeza laki kombo na Yesu kombo ne longa e a kombo na kutu na koma ko yemba nzembo na koleka e po akomisa nzembo ne ya kala e pa nzambe nzembo ya kala na sika ezate donc we binga na kombo malo bike kombo na Yesu kombo ne longa de kombo na nzembo na bimela ka ona mboka na biso Kongo après na mama roboye ba mitaki nga kete pa atiki mboka kei yemo kwa kendaka akeko umela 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 ke na mboka ke na sali mposa kedek na sali 8 ans na atuka bande kozanga RDC mboki mbosa na kinga maintenant on a zongi mama lobina nga te po il faut yo ozonga kaka na tele na ba internet ba ba ke se clarisi azongi azana Congo ya bo monique na tozo travail toujours na mama toza kaka et puis to continuer toujours to bimisepe album mama na moi la bimise album ensemble donc ya biso yango wana album na biso bientôt bo mona ngo na kaka na kati biso bo mona clip na ye moko ya se bo mona clip moko ya se clarisi tumba pe bo mona clip moko ya Israël la joie ezaki si je na biso te bien aimé si je na biso ezali biloko oyo ozali ko mona na mesa na biso biloko nga nazali ko utiliser pona ko enseigner nango mutu nyonso oyo azali ko landanga na émission na utiliser ka biloko oyo pona enseignement ya mutu nyonso l'enseignement sur le sexe bien aimé le sexe l'homme tala ndenge zali awa tozali na bachombo awa ezali misato moko ezali moko ezali boye ndenge zo mona ngo na uti ko ningisa ngo ezali chombo mor chombo oyo ekufi na maladi ekufi na maladi nini ba maladi maladi we atakaka ba chombo ndebo mi chombo o oyo na mupanze nango totali chombo moko ezali lokola chombo moko ezali lokola esoka malili pona ni po ezo bela ezali en bonne santé te ezali ko ko vivre nango ezali en vie mais ezali en bonne santé te ezane sengote tozana chombo moko eza munene au ezana katikati oyo ezali chombo moko vivant en bonne santé ezali chombo moko vivant en bonne santé. Pona nini bozali komona ke chombo oyo ezali chombo moko vivant en bonne santé. Ezali chombo moko ezali na misisa na yango nyonso ezali pe na taille nango ya 19 cm. Ezali mobimba nde bozomona ngo boye. Chombo oyo tala misisa nango nyonso ezali ko fonctionner ezali en fonction misisa nyonso ya chombo oyo ezali ko fonctionner. Utala na liboso nango utali pe na sima nango misisa na yango ezali en fonction sikoyo ndenge ezali boye ezali en bonne santé boye ebele baza nango ya bonne santé kasi oyebi ko entretenir yango te moteur nango eza ko bloquer pamba pamba eza ko bloquer le mosusu mona moteur e bloquer bien aimé kasi ndo nzoka nde ezali chombo moko en bonne santé. Lokola yango ezali en bonne santé esengeli ko ko entretenir yango ko sala ka yango entretien na ba aliment o ezali vivifiant o ezali approprié pona
sexe pour na chomo parce que na kata mukili na biloko to liaka eza na biloko oye kenda ka koliesa sexe soki yo mwana mubali olie yango soko olie yango okomona eko kende ko sala musala na yango esika sexe na yo ezali alors les aliments wana eza ebele pour na mutu oyo chombo na ye ezali en bonne santé ezali pe na ba vivifia mususu ezali pour na chombo oyo ezali kobela na ebiso nzetete na ebiso kisi mokote na ebiso ke chombo oyo ezali kobela to reparaka yango ezo na besoin ya reparation et puis reparation wana ekosala na ba nzetete parce que soki oza komela mela ba nzetete mingi okopesa maladi ebele na nzoto na yo organisme na yo est-ce que zali ko simba na banzeto zali ko utiliser to ba stimula o zali ko stimuler nango bien aimé ye ba ke ba stimula wana mingi ba kufa po na stimula mingi pe ba bela bia bia na chombo po na stimula mingi pe chombo e kufa kaka po na nini stimula mozali na posa ya rapport sexuel spécial tout na conseil à médecin na zana ndeko na bino moko na kacha mboka ya Congo mwasi na yake ndaki na poto tant mwasi na yake na poto mbala tikali tango yo kite mwasi na yazali koya mama nazo kende kozo mwasi na ngana aéroport dobi na ligina zala bien nazana posa ya rapport sexuel spécial hein rapport sexuel spécial yaka na kopesa mutu vivifien oyo eko edeye asala rapport sexuel spécial et non vivifiant oyo ezali batu mususu komona ke ko stimuler pour stimuler yango tango ko beta kaka enkubo l'air ko lemba ko lembi ni pela e bandi ko konde bandi ko koma mukuse suka suka chombo kufa kate e salini e tiki biso chombo tika biso kaka boy yo muto za ko tambo loza na bomwe me chombo se tika biso kala e kenda cimetière nini yo bakunda chombo no yo ezali ko tambo na yango ndenge wana yango wana chombo oyo ezali na posa ya nini ya réparation yambo na pesa forme ya réparation otoko pesa na chombo oyo toko senga commentaire na cette Clarisse Tumba pona chombo ya mwana mobali oyo azali na yango me ezali kobela cette Clarisse Tumba conseil nini to commentaire nini oza nango sur chombo oyo ezali na yango ezali kobela eza maladi c'est-à-dire ce qui est chombo le comme bela trouver quelqu'un le quoi nous comme tout passe n'est pas chombo ezo bela n'est le vice yo comme passe n'est minu bela minu er moko ki litama eza ndengo ko ko ba secrété ko ko ba secrété yaka ba sa nini ba soigner chombo ne va soigner ce que on bombe le bique ah le quoi a essayé bébé ici et s'il y pe ba ke kunda yo comme le bique non cimetière ni chombo wapi eza ba ke kundela yo chombo. Merci beaucoup pour nos commentaires à cette Clarisse de bien aimé. Pourquoi puis cimetière à Bachombo et Koufa? Maman, ça c'est ah, bien aimé. Mais cimetière, il y a Chombo et Koufa, comme on a stimulé. Tika ko stimulé. Ko stimulé, ça c'est que il y a Chombo. Bien aimé. Na oyo c'est Clarisse Tumba, a ou tiko ouye, puis ça aussi, ko bien aimé. Simba yango, kanga yango, c'est très important. Et puis na kosinga na bana basi boye bake nzoto ya mobali ekoki pe kozwa maladi voilà. Ndenge eloko nyonso ya nzoto ezwaka maladi voilà. Ezali te ke mutu azali robo po azaka na yango ebushaka te no ekoki pe kobushe soki ezwi problème ekoki kozwa problème lokola problème ya émotion ekoki kozwa problème lokola problème ya tension neti ba garçon bazaka na maladi ya tension chombo pe koko zo problème me bako réparer yango neti bato bazaka na problème ya diabète chombo ezwaka problème na oyo azali pe na estomac souci émotion ba maladie voire même ba hémorroïdes makambo ebele epesaka chombo probleme mais yo okoyoka soni te soko beli mutu pasi o mutu pasi me soko beli chombo oza kobombela mwasi na yo okobombela ye ndenge nini parce que eza ya ye atako ndenge evandaka na nzoto na yo wana ye bate ezalaka ya mwasi na yo bon lokola eza ya ye soki ezwi probleme yebisa ye bo luka so solution
Il y a un moto continue mission na biso nangina pesa ba numéro de téléphone pour ba médecin ba benga biso toza pe na besoin ba conseil belé na ba tradi praticien pe na ba médecin ba na médecine moderne toza pe na pour ça ya participation na bino na kati ya émission na biso zo numéro na biso ezali 089 94 42 825 089 94 42 825 soit 09 98 87 85 95 wana sa ba numéro de téléphone to pesa na bino po bo benga directement na kati na émission na biso alors to za ko lo ba bongo to za ko lo ba lisusu boye chombo oyo ezali na kati ya nzoto na yo ezali eloko ya secrété et pas na mwasi na na yo ezali eloko ya secrété ya kobomba kwa bombaka okamata ki kaleso olati ozwi kilote bakisi sima oyo kozwa pantalon oche okangi senti makasi yo wana na mbeto okobomba ngo eloko ya yo te ezande ya mwasi na na yo oyo ya mwasi na yo peza ya yo sikoyo oyo ya mwasi na yo ce qui est un problème, c'est que vous avez un problème. Parce que vous avez un problème, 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 vous avez un problème. Bon, ce que vous avez un problème, vous avez un problème, vous avez un problème. C'est que vous avez un réparation, mais c'est que vous avez un problème, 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 vous avez un ba ebele ba pola déjà oyé ba faté okoya kokota mususu okutie polele lokola sani ozele basebe liboka basali kokotisa mutute na kati bake kokuta mayi tango bache mututu bo chu mayi esote e matelio na libumu meke me ya infection me otika ki ayo na ndako bongisi ya ngote yango wana nzambe ya zolukum tozaka na mizise na biso moko oya tika biso ke son âme repose en paix alobaka nini bongisa mwasi na yo nzinzi oyoki alobi nini bongisa mwasi na yo bongisa mwasi na yo parce que nzoto yaza nango wana eza ya yete ezali ya nani ya yo oh ma belle née les qui miké mimiké comme ça ango miné minéné c'est possible bah vivifier ma belle ezali oh bah dendo na yé les qui miné les toi les qui miké ezali problème na yé te ezali problème na yo yoza na yé ndenge nzambasale yo ko bimisa yo ko bongisa moninga na gu oyo ko bongisa yo ko misa na gu oyo olingaka poso ko ke ili banda ezali su lisumu lisumu wana bakanga kio photo et pas na ba ange lou mukolo yo kokufa soko komi na porte lo ba ange lou ba bimiso lio tableau abitala ndeko zoko sa mwa sino siko na ndeko zako sale boye entre lo la na li felo kokende wa li fe oh na seigneur boyo ke la ngamba kale la ke na lo oh na lo la na likambo yo sali mona ba ange buna ko mo yo sana no na mokili bongisa ti ko likambe ko kata na kaka na porte wana na no moni Yesu tale na ba ange lu ba basaka ko kankango ba photo ndengo ko kaika iba ange ba tukuna ya ngona ko bala bala yo na ko epesa yo boye ko kolo bana bango o eh boli misanga na zonga na ko na ko banda ko masu ibanda te so kinzo to mwasi na nge baby mwana bi mali bande ko sa susu te na ko bando bongsango babi oko bong yo na kacha mukili oyeba ki mama izela joate ndenge moko akufaka na sida batunaka ye oyebaki mama Israel la joie te makangeli e porte nzamba ebise na ebiliwa na ote po maladi o na zwela bino deja solution yo kufa na sida na mboka ya Congo ba okundo na cimetière okota na lola na porte nini po mama Israel la joie na zalia wanzamba pesanga musala po na bino bato baza kokuta na mokili mwemba bazwa kosoigne sida awa na Kishasa meyo na kati ya Kishasa okende kokufa na sida ba okangelo porte lola yango wana okomona te na bachombo oyo tomoni na likolo ya mesa esengeli soko zali na position ya chombo oyo ezali malade uko reparer yango uko benga biso na ba numero oyo ezali affiché soko zape na oyo se ekufi deja toko sekwisa yango na ba vivifiant uko benga toujours na numero oyo ezali affiché parce que ngai mama na bino na mona kike l'ignorance c'est la mort yango na sala ki biloko nyonso ye ezala wana ye vanda pona mutu oyo problème ezali na kati ya chombo na ye mbupiki ki demare ezali awa bukanda ezali awa energie cause pe ezali awa
telemisa lendi sa vimbi sa koli sa pe ezali awa pona pe bachombo ezali mike mikuse traitement biloko wana ekosunga yango koe ya pe minene mila milai kopoya mwasi na yote okima mwasi na yote koyoka mwasi na sonite pe bana basi nyonso oyo bakima kamibali la bango pona chombo wana za mwasi te comment mobali oke ni kopoya ilo kwa film nga na monaki natali na film na moni mwasi moko azoboya mobali na yo aza embusa na boy nanga yango no bande ko ibisanga ike to pas de gestes avant le mariage, pas de signes avant le mariage. Zokande po yo ozala kino na chombote nga nazana na nini na ndoto na nga nazana rêve na nga kozana mobali na bana yo nga no to robota libale kufi na boy me yo mwasi ya mayeli kusani obe nzambe otindeli nga chombo oyu ezena malaji onkolo na bali na sengi nguyana yo na kati ya chombo oyu paske chombo pe basa elango bapriere na sengi nguyana ponza pakelaki yango poza ya kokufa te poza pe malaji te na sengi nguyano ya lobiko miracle papa na kati na chombo oyu osambele osambele sili bolokola nzambe pe abimisa basali na ye mutu na mutu na musala na ye obengi nga mama na bino mama ngai mama na ngina repare chombo na ngai eza kotelema mingi na sepela na basa bomo mingi bana basa ndenge wana nzamba pangula bino maka abenga chombo mbali nini aloba mama chombo na ngai kanisa mobali nde mutawe msomozo kade mwasi na ye te mama ezali ngai nde pona mobali na ngai azana chombo na ngai na nzoto na ye wana metala ndenge swahili wezi koko soboza okay nzamba pangula yo tala okoswanye chombo wana boye okomona aswanye muninga azuye sengo na kati ya ndaku paske azali mutu mwana mobali soki chombo na ye ezotelema te Clarisse omona kelongi na ye ndenge koseka te yaya ya solo mama eza na bana mibali mosusu oko aza mobali moko aza na soni soki chombo etelema te akomanifeste ye bolingo mpa mwasi teakomika kandakanda epuis zuwa ebele alingi mwasi abima mapamba te mpe komi kosala mwasi bakado ebele mpo mwasi asala nini akima ye te yo olosalela mwasi zuwa olosalela mwasi bakado malamu oya nde babongisa yo chombo ekoma bien mpo soki osaleli mwasi kado biso toboyaka na biso te tobanda kozwa kado mai oyo eleki bakado wana nyonso tuna sosoyote soopesa biso nansani nakochange lofase mai sikoyo nakosenga bandeko nanga basi biso na biso baoyo bana nzambe soki omoni papa ntango ozalaki na papa ezalaki nano bien soki sikoyo omoni ekomi soki oza mwa nyamunyamu kokima papa te c'est-à-dire que non, bonsoir solution, bon bengi maman Israël azali awa, arosa nini, arobongisa chumba papa. Mais ce que vous avez déjà papa kanda obo, tala, otiki oya yo mobali, oyo ebani na ebo, ebani na eba pas na bisengo. Oke no bande asu vie à zéro. Place okende kuna vie à zéro. Orosa ni, oko soufri ko leka ni ngoza ki liboso. Malamu bongisa nan oya yo mobali wana, obo moni ne pas boso obo tibana. Obongisi yango bo vanda na bino ke oke no bande susu bo lingo ni ayer. Oko ke le kwamputa na namu susu ameleli yo stimila. Ale komi. Asali sali yo titi timbala moko apre une semaine oyo ka koma paralize. Yo yebi modelo ya sembola ki misis. Bien aimé, t'as la vanne à mobile noé, bongisa no kachomu na ye. Esila. Mayango, toko zongi la dessus kope sa numéro de téléphone ezali 089 94 42 825 082 0 082 83 70 504 soit 089 94 42 825 ou bien 09 98 87 85 95. Bien aimé, bongisa chombo na ona ba vivre fia ngaya batu na tindio na banzetete ngaya batu na tindio kende koko mela bi mela mela te okende ko lia bi lia lia te na sengi na yoka ka obenga nga kaka na numero na nga te yo telephone
oyo nzambe achanga ngambo ya kobongisa bino na kobongisa yo na kotika libala na yo kufa te na kotika pe mwasi na yo akima yo te na kolinga te ozala mobali alamukaka na kanda parce que oyo telema kite soki kandele ki makasi na tongo wana abandi kofinga bana na ye mwana soko saka ni pata ite wana nini seke na chambre kune sengoza te po oyebi tangu na chambre makambo eleka ka malamu papa zalaka gentil azane sengo oyoye alamukaki nango akokende ne sengo wana tina musala bokomona patron gentil patron exacto tate na ba oyo nyonso tu bazana problème ya chombo zame ya Nicolas ali mama Israël a joie paye azali oya nzamba tiana nzana yo Bon moi, il y a repé sa paix, bon moi. Donc, il y a une saluée, il y a trop tard, tes papa, il y a trop tard, tes maman. Zala motona et Singapour, nous avons bâti des libino, maman Israël, la joie, ou y'a zana pour la kobongisa, bachombo, peba, n'joto, n'yon sotou, ou y'a bana basse pe ami bali. Zala motona et Singapour, maman la yo yo yo, azaina bon moi. Maman Israël, la joie, zali, oui, bon moi. Gagne de moutou naza maman la yo, nazali maman la yo. Mutu azanga kama mama ya mulimu na mukilu ya mute. Aza mutu te. Ngai na sola kana mababa pare mbele ya ba marie nga mama Israel ajwa. Umuwa babenga, ay mama yonde mutu zaka mama ya bana mibani. Nga bana na ngai, boye. Oke, likamute ya kana bana na yo. Bayaka awa, ba pare na bango. Bayaka na bana, donki merci na ba pare ya boye. Boko kota lola. Parce que au boy ni bale ku e kufa nzambe apambula ba pare nyonso wana papa wana ayaka na couple moko moi ça za vierge mais mobali banda abota machombo telema mais bango de mtu baza ba pare tango ba komi na kati ya ndaku nde ba eko remake ke likambo za bongo pare a lobi ai na kosuka wa asambe la kawa pinza malamu Tala kanza mimalamba lingana na bangote. Oh, lui likuna bapakula ki mafuta. Oh, kuna loko angana musali ya nzambe buwe. Batu mingi bakanisaka angana swanya na neglize. Batu mingi bazana bakompleks na bango. Me musali ya nzambe wana tala bini. No! Nakomema mwana mwasi oyo. Epana, nakomema mwana nangaya mobali. Epana mama ya bana mibali. Na ebisu yo. Mukolo mwana mobali wana chombo etele maki. Mukolo yo mwana mubali wana chaki mwasi na zemi. Mukolo batali zemi balobite zemi kukisi 3 mwa. Yoga pare wana makambaka osambi so neglize. Mama Israele ana mirimeta. Mirimeta ana mirime. Me ana mirimeta. Bien aimé alezake sengo. Me nazane sengo makasi malgré to lekana kiboye na mona kie na vola azokumba chip na ye eska zamba pambola kie zamba zolo kumu eza si je na biso te bien aimé si je na biso ezali nini bongisa kaka chombo bongisa chombo wana okobenga ngai mama na bino mama ya bana mibali kozala likola ba mususu te soki abengi nga abandi ko kakola kisi abandi okozala tane sengo te kozala na mama no lokola ngai vraiment mukolonga na kozanga nyonso na tamine mbali mibali ba koseka bino mukimumba kozala attention lokola nazana na bomo ilera kolati sanga yango nazali mama ya bino oyo nzambe akindela bino lera kosunga ngai yango bana ngai bino moko boyebi kifunda oyo botindela kingai mama na bino na kolobanini na kolobanini na bika kanzambe apambula bino makasi me bele nzamba kutuna bango na tindela ka bino mamati bosela ka yini botika ka ye bolungu atambwa na babala boyo alobina ana bilamba kolata te na nangana sapatu na tambwa kama kulungulu bakoseka bino mkolona mama ya bana mibali kuna mawatro Baba wako seka babite mwana mubali tobota kaye kwa na fami msusu eza bongo te. Mwana mubali tobota kaye po fami yeko mamune, munene. Tobota mwana mubali po fami yeko manini, munene. Kigango wana, okubenga na 089, 94, 42, 825. Kubenga we explike probleme, izali na chongo na yo.
ngai nazali kaka disponible wana mutu moyi nasambela kana ngai pona bara ngai nasambela kaka tangu nyoso pona bino tangu nyoso bara mibali musana ngai oyo ngana sala ka yangwana tangu bino bolali pongi esika bilengezali te esika chombo zaiko te mate tangu ngana sambela tangu zamba zoka mungongo na ngana lola puissance ezali ko kene kokota ba chombo ya bana ngana nyoso mibali esika bino bozela monde entier jusqu'aux extrémités de la terre puissance au nom de Jésus yaya yebisanga inanu nani pona kosukisa malobo zena yango malamu pese pe numero ya telefone na bawo pe bakoko benga yo pona ko pona album oyo ngai mama Isela Joie en tant que mama nazwaki ba clip ya se Clarisse Tumba na kaboli na ba chaîne nyonso bino bozongo na po ba tunyonso bayo ka mungongo ya Nzambe kati na ye mungongo na mboka ya Congo sangai futangai nasala kibo te ngaya batu na zaka na ngabongo te na laksa bino kaka bayembi bino boye bo travailler ensemble bino moko boye binde bosaka musana bino po bosala kango pe pa inanga soki ngai pe na yembi c'est Clarisse Tumba yo pe se numero no ya téléphone merci mama c'est pe mingi au moins to animer émission faut za la boye po to seka ko seka e ba sa pe santé na nzoto en tout cas na singi ka bande ko so balandi biso vraiment o bazana ba ka o mama otu ko loba bo benga mama mama za na pona bino en tout cas o ko za de suite na se pe la ba couple o ba benga mama mama ezanga na bengo pona mbai na ngai mama ezanga na bengo pona mwana nga mama ezanga na bengo pona mwasi na ngai to sepela mingi to benga mama nzamba pamola bino babi tango ozo pesa valeur na musala nzambe nzambe pa opesa yo valeur tango ozo ba ki nosona ke pa musala nzambe wana arobiki sanga nzambe osa nini akobiki sa yo pour considérer musala na ye donc merci vraiment na ba oba benga biso pe merci na mama Israël a jour na grâce ngolu oyo ba finga ba tonga ba chola kaye pour la musala oyo azwa mais akipa ngote azo continuer toujours na kosunga ba bazaba ba problème tala bien aimé soki za ki mama na ko landa ko finga ba na ko finga ye na tika musala o me bolela mais ça fait au moins 20 ans po na musala na o abana o puis soki zamba ki ko révéler ngai ba vivifiant o te de lero moki mba oyo ba chombe za pa me bolela ka leba zo finga ye bongo yazo konse toujours na kosala et puis nzamba zo bakisele toujours ba révélation azo bane mwana nga kende bosala bosala bo ti bato ba ko comprendre bato ba ko finga ye ba mba ya ba mama ba sunga ye ba sala ye ni ba traité au monde nzamba confonda bato do yo kozala bongo te mais eza pe na ba mususu baza tetiti chiko nga ndenga na za mama na yo bo ato finginge kusani ekosa lelo kote yoko boya koye pa na ngai okufa na chombo ekufa na nzoto lokola mutu moko boye azangi mama nazali mama na yo oza na chombo za ko nyoko ama ngai nzamba pesa nga musana bino eti baza mama ata parmi basala nzambo bafinga ngai mingi ti sikoyo oko kaka. En tout cas, avant, je ne comprenais pas. Maintenant, vraiment, Dieu m'a parlé. Vraiment. Ouais. En tout cas, maman, vraiment, vous êtes une... Vraiment, Dieu m'a parlé. Vraiment, que Dieu te bénisse. Vraiment, vraiment. Tu es vraiment une servante de Dieu. Ce qu'a dit, bon. Et si l'objet, on peut se voir. On peut se voir où? On peut se voir comment? Mais, ce qu'ils ont, papi, c'est moutou. Avant, on a fini à moutou. Kota nanu ata mabonde liko na mutu. Wana zamba la kisayo. Soki ya mutu wango waza, nani? Bien eme na zana musala munene o zamba pesa ngai. Pona bana mibali na basi na mamu. Epinga mama Izela jo na swanya akara bachombo te. Na swanya ka maladi nyoso oye zali kotungisa mutu na kacha nzoto na ye. Kobanda na maladi oye leki sida na makasi tina kosukusu. Amen. Dans l'humain. Nyoso do. Ni maladi grave ni meroe na suka. Nyonso benga maladie atana ebi kombo na ngote ngai na kosoigner yo par la grâce de Dieu. Ezali ngolu moko eza kati na nga, do moko eza kati na nga capacité ya makaso nzamba tia kati na nga. Donc na zaka basé vraiment na santé ya mutu. Donc na koki na nga ko bosa na koyeba ko tia cede na vidéo te mais en tout cas chombo atana kangi misu na kosoigner. Na kosoigner. Na kokoko bosala na nga makamu nyonso ya mukili me ya chombo. Eza pasi kona bosa na po na yebi yango. A Z.
eza ne loko moko te oyo ngai na koki ko bosana ko bongisana kati ya chombo ya mwana mobali nzamba salanga grâce chombo eloko moko na moko oyo yebi yango pe na yebi ko bongisa yango soki etombe en panne soki ezui problème en tout cas nzamba koti sa capacité wana kati nanga na soanya ka yango na ko ko bosa na nanga eloko mususu oh li pa balamba kandeli ah na bosa na nanga na ndenge basala kapata mapa mais ko bongisa chombo na kotika la kobosa na tena amen donc yango na to lobi numéro de téléphone nga pour l'album et bien ba bosa na album mingi bosa senga ngo mingi donc tout maman tu ko lobake non Ata na parti o ya zo sala asaleli ngai parti etikali ezali yo muto ebi mo salo malala to boy ba pirate to boy ba li ba bebi sa kusala o yango to cheka ka clip moko moko soko ke ko somba o tala ba nzembo a Israel a joie okucha ngo kaka moko na kati lo ba te oza piraterie parce que o yo ba nzembo o etikali na kati to zo ko chango na television te o yo to bombi na nini ezaka kana na bato oyo kosomba ngo soki producteur amonani ngai na sina zui nanga producteur ngai to tumba aya tokuta na biso mine to travailler si sa basaka musala ndenge wana musapi moko esokola ka elongi te producteur nanga alobi oui ça va tozo passer te susumuke po mwana na yo pe azo oya ye producteur loko anga na sa produit na ye yo pe bima yaka ya tokuta na tokozala 4 personnes ngai na producteur na ngai na yo pe nani tokozala tokosala musala moko ya munene po kombo na Yesu Kristo nzambe na biso ekumama makasi ekozala musala moko ya munene d'abord ekopambola yo producteur ekopambola yo na façon moko yo moko koloba nazwa na nga ba produit mais yambala oyo yamba yo landa kaka banzembo na mibale ya liboso bazo tia clip na nga ya mibale bazo tia clip a Sœur Tumba yo moko oza na eloko ya koboya na kati ya banzembo wana te producteur na nga aboyi te aboya ngai te oyo Sœur Clarisse Tumba pe eloko ya kolongola na kati pe eza te soko ye okosepela Sœur Clarisse Tumba nanu baye kobala ye te aza nanu célibataire mais mutu moko asamonani amonanaki lokola amonanaki nazozela na ye basoki ezali sérieux po soki eza sérieux te okomona kaka nga nayo na yao ye soki asimbi soki esimbi bokomona ye kaka na pete po ngai namemaka likambuti na su nasuka soki oyo ngai nazoluka esimbi nanu te natikaka te nalobaki bobala Sœur Clarisse Tumba bapele yaki ebele me moko lokola baki te mama ngai nazobala ye asi abandi mpe bageste l'amour n'existe pas mais il n'existe que les preuves d'amour bien aimé bapreuve lokola ezali mwa ndambu tozali kozela soki vraiment bibala oyo ezosalama mpenza soki esalami bino bokomona kaka pete mais pour le moment nani amoni pete nani amoni pete Sœur Clarisse Tumba pesa numero na oyo asepeli kosala naye musala ozala mwasi ozala mobali olingi oza na numero ne ye moko alobaya merci beaucoup 089 70 48 926 089 70 48 numero na ngai wana ozala positeur ezoki pete ke o ozala mobali ozala pasteur ozala évangéliste ozala frère norke yaka tosala musala te bapaye nde batombolaka musala nzambe bapaye nde toza na posa na yo mpo musala nzambe ekende liboso kolo yesu masi apambola mao tokokutana na émission oyo nalakaki bino oyo nayebisaki bino ke nakolakisa bino ndenge basalaka rapport sexuel na émission oyo ezali kwa nsima babay Les muets ont parlé, il a ressuscité les morts, il a marché sur les eaux, il continue à opérer, il continue à faire les œuvres, il ne changera jamais.
il ne changera jamais. Soit bon guanité,